Papa Tempo. Mutakufa bengi komola. Pusana papa. Tana senza kombonga ite wa. Papa Tempo limbisa na ebi nazosonga na ngana mboka bawa. Pusana oyo ka liloba na nga. Yo sosonga na mboka bawa. Nazosonga na nga isi na kufaki deja. Yo sosonga na mboka bawa. Nazosonga po pusande boyoka. Papa Tempo na kutani na kipawazi. Na teli seke oba kundeli ya kitoko. Ngana wuti na mbongwe belebo. Fo bakunde ngana seke mabebo. So kutani na kimpawazi. Ngape na obanga ye. Kosala elo mabete na biso kutani na kimpawazi. Siko ozala posa nini? Na ye po bo chance nga Serkei. Nazala posa bo memanga na maison la croissance. Ate boko tinga mokete, mais soki bo sombeli nga Serkei na maison la croissance, na kokena nga na kimia et puis na kopolate. Yo poni maison la croissance. Na me moti na maison la croissance. Ba mona mo wei ayo somba Serkei. Mo wei aluli. Mo wei pa lobike pour la nokite. C'est que la croissance soit là. Nzamba est bien. Ça poni maison la croissance. Ko sa biso mabete telema yo moko. Mi telema yo moko. Ko sa biso mabete. Mi telema yo moko. Atelemi. Abaluki pete. Atelemi. Bobanga te, nga moko na sombe mabino na maison la croissance. Yama wayo me mabisa na ozem poli. Tokende. Mangeti mona, Yeweti momona, pompe funèbre la croissance. Pompe funèbre la croissance. Et na kimpese, avec impact na idéologie. Makambo boye. Mboka na kimpese, nanu esalemate. Ya papa, ya mama, yo mutu okufeli mama mwana tope nani. Olingi kosomba Serkei ya kalite kitoko. Oyo ya mputuvile, makaka lombango. La pompe funèbre la croissance. Kuna na maison la croissance bazali koteka kaka Serkei te kokuta ba jambe de fleurs kokuta ba drap voile ba couverture kati kaka comme funèbre la croissance yoka makambo oyo nanu esalema te kaka na kati ya maison la croissance bazali kodekore basa olingi kobala anniversaire to pe collation de grâce académique olingi badekore sali na yo ebima ndeti kaka na mputuvile kaka na maison la croissance Lisusu akana maison la croissance olingi ota la location na yo ya groupe électrogène ya Momba akana yo kaka pompe funèbre la croissance yoka lisolo oyo kati ya pompe funèbre la croissance soki osombi Serkei na yo yoka akopesa yo franchise ya ofele minule ya ofele groupe électrogène ya bolafa ya lisusu transport ya mutuka ekolongola Serkei na yo moke bipai wapi boche na bino lisusu kaka mutuka wana elongoliko eke nango na cimetière makambo boye ayangani te wabeno luna muma vata bozolele wasumba nkela elai mosi ya mbote wenda kaka ku maison la croissance kuna bosumbili nkela bakuvana bikiti bya ofele bakuvana miziki bya ofele pediaka groupe électrogène bya ofele mambu mapila yai kaye toko ngatuye no koko soki olingi komona kokuta maison la croissance osika te na dodani ya galant ipai wapi okokuta pompe funèbre la croissance ozali musika olingi obenga bango enga na 089 35 97 957 lisusu 081 508 46 70 wana soki obengi osamo bimba pompe funèbre la croissance ngeyesi ulende kabalenda ko